elubu na biso ya makayabu. Makayabu na biso to sokola kiango bandeko mbote bonjour ya solo ifale na se presenter nanu awa bino mama Véronique lelo na yeli bino elubu na biso ya makayabu pondu esi bomona ndenge na sala ka pondu madesu nanga nako lakisa bino malgré na koti si yango pe deja na moto nanaso kolakisa bino nanu elubu nanga ya makayabu makayabu nanga ya ngoyo na sokola ki yango na lalisa ki yango na mayi na sokoli yango na bimisi na kati poivron rouge pimenta rouge na kati ya vert na kati matungulu nanga je pense que bozomona yango yo eza ba matungulu o na kati na kitisi yango na tiena no plaque ya matungulu na se tango na sisi plaque ya matungulu na se na bakisi makayabu nanga na bakisi makayabu na che poivron na che matungulu poivron na feuille nanga na bakisi céleri soki bomoni yango na bakisi céleri na zui couche nanga ya liboso o na chaki na che na zui deuxième couche yango yo na zoko cha deuxième couche nanga na che makayabu nanga na zui lisusu pima vert na bakisi na matungulu likolo eza recette moko simple et puis rapide et bisa makayabu kitoko so olobi oli yango na kwanga ubien likolo ya pondu ubien na makemba ubien na likolo ya loso ezalaka bien mpo esalaka mwa sauce nango okoki mpe kotia tomate soki olingi osalika baetape yango nde nasali obakisi tomate me nga lelo nandingaki ezala mwa sauce blanche yango wana nasaleli yango boye natie matungulu nanga ya kokoka de façon que matungulu pe ezalaka légume bien que esoignaka biso na bamaladi ebele me natie yango ya kokoka ya mwa mingi de façon que ntango makayabu nanga ezokotoka etoka na yango ezala na gu ya malamu merci omoni nabakisi huile nanga huile wana nabakisi yango na quantité moko ya mokie eza nango mpenza mingi te po tande nasosala boye ezobima mpe kutu mpenza te mais de façon que obelisa kaka makayabu na yo ebima bien nasombaka na bouteille nanga oyo natiaka vinaigre nanga vinaigre ya pembe yango oyo na désinfectaka mpe babiloko nanga soki nauti kosomba biloko mais vinaigre oyo nakoki kosalela yango mpe naspergeaka mwa mokie mpona elongola mwa zeyi ya makayabu nasopi likolo mwa mokie de façon que ntango makayabu nanga ekobela nayoka ngo zeyi mpenza te ezala na gu ya bien natie lokola natiaki feuille nanga nini céleri nanga nazobakisa lisusu décoration kaka ya céleri mpona epermettre elubu nanga ezala un peu concentré kua na bagu nabakisi mwa céleri nanga eza nango recette moko vraiment simple et puis soki totali bien feuille de laurier ezalaka na saveur moko ya kitoko ezalaka pe traitement ya malamu mpona baoyo baza na problème ya tension baoyo baza na problème ya basucre ya diabète ya baproblème ya barein en tout cas feuille de laurier esungaka mwa ebele na bamakambo ebele yango wana nabakisi mwa feuille nanga de façon que ntango yango ezotoka yango mpe ezokobimisa kisi nango epermettre bato balia yango na appétit merci beaucoup makayabu nanga natiaki
na finiki na fungoli moto nanga na chango na 6 eza na moto makasi te sinote eko ziki sango et puis guna ngwe ko sa suki toko te. Awa bande konanga bomoni eza madesu ezotoka madesu nanga na chaki yango matungulu na che feuille de laurier na che céleri na che muscade nanga ya poussière na tiki yango etoka de façon que soki ebeli na yeba na kosala sauce yango yo ezokotoka biso nyonso tuto yebi ma madesu na biso tolambaka okokolamba madesu ya pembe okokolamba pe madesu ya vert. Mais il faut aider la nanou pour na ocha ben ingrédients mususu comme mon mécano na tie yango na moto moko kaka ya c'est de façon que e pasuka pasuka te poso que pasuka sali poto poto madesu ezaka kitoko te pour na koli yango na ba jour o eso kolanda yango wana na chango na moto ya si oyo bande konanga yi so botali ba recette na biso mingi bo homona nde to lamba ka pondu na biso pondu oyo ezaka kandenge moko na pondu oyo na lambaki la fois passée pilchar nanga na che pondu na nzungu na che pilchar na che matungulu na che poivron na che mafuta nangai mafuta moko eza la concentré na ko bakisa mo mungwa de façon que ebimisa bu ya malamu. Mais pondu il faut étoka bien po pondu to yebi ke pondu ezaka na mo acide moko boy na kasi ya fe wana po soki o li yango bongo ekoki ebeli bien te ekoki ko créer pe ba malade musongolo pakala na kati ya nzoto. Merci beaucoup to tiki yango etoka toko tomoni biso nyoso oyo eza muscade nanga muscade nanga yango oyo na rapé yango na nini nanga ya mukie na zoko chango na madesu na na makayabu nanga ekomi ko ekomi ezwi moto na sopi muscade mwa mukie likolo biso nyonso tuto ebi muscade esala ngu na biloko na zwi mwa red pepper nanga ya konika na zwi yango na sopi mwa mukie mwa pilipili wana pe esala bien na kati ya makayabu oui na sopi yango na chango na kati ya makayabu na kangi sikoyo nazozela etoka kui permettre nga na balola yango ezokontinue tomoni makayabu na biso ezokontinue kotoka du fait que ekiti ekomi sikoyo kobimisa mwa mai nango na mafuta yango na ezopermettre yango etoka sikoyo awa okoki kobalula yango okoki kobalula yango ntango ozobalusa makayabu eza lokola pondu te ifo kobalusa yango na technique nyonso de façon que otali nano oyo asi elingi bomoni nazobalusa kaka oyo ya likolo parce que oyo ya se eza na importance mpenza ya kobalusa te ya kobaluka te parce que eza deja na kati ya mafuta mais oyo ezalaki na kati ya mafuta parti ya se parti ya likolo ezalaki vraiment na mafuta te yango wana nazokotyango de façon que matungulu oyo pe eza likolo ebaluka ekota na se elemba
Quand on monte à Oli, on va aller à mon appétit. Il faut que les légumes soient chaque licolo et les mbamois moukiers. La sauce est vraiment concentrée de façon que tant que tu as le long. Papa, tu oses enseigner mon inga punition de nous. Yango yo ezo continuer kotoka. Makangi yango lisusu elemba lisusu mwa mukie e bongo to kanga. Makayabu na biso ekoma après ta manger. Awa tozo komona madesu na biso. Na bakisi mwa mayi mukie de façon que madesu nanga elemba ezala ya makasi makasi te pondu nanga ezalaki na mayi ebele sikoyo ekomi kokita mayi na sozela mayi ekita penze koma concentré pona na balola yango toleka na étape mosusu. Merci beaucoup Tola.